musiciens boza tellement belé pe ba activité zo sala maka chaque jour to moni déjà moko ya ba musicien ya wera to ebi pena na kombo héritier watanabe avec ba effort nyonso zo sala mais ba marambo e komela to e ba teza so pe libabe embargo to pe nini. Je sais que métro au courant ya événement komeli wata récemment awa. Oui, je suis très bien. On est na public nyonso bazo la wata ça en Amérique bazongisi ba musiciens et puis batiki yemo au président. Oh, c'est vraiment déplorable. Ce que ça bateau ba sepela nango c'est que ça o vena biso mokwa bongo Félix Oise kwa lobaki mutema mabe ya sika de pas après à part ba richesse tout aux nango na mboka oyo to aso na richesse mususu oyo to exploitaka chaque seconde ya ki mutema mabe. Donc nga personnellement et salinga bien té nga souci nangeza ba jeune ba percer ba kende et ça langa bien donc loko ekomi je dis courage à wata moto na tembe continuer arolemba na bango tia bakal balembi na bango tia bakal parce que papa chéri aloba babombaka mwinda na se ya mesa te Félix Oise kwa vient aloba botuna te sika bakena mbonda potango beta boyo kaka ozongi omemi bango bakomiti na Belgique ti complication bazongi fallait bakende États-Unis. Moi je t'encourage courage tôt ou tard et au simba kaka déjà kutu yo eza au simba. J'ai vraiment là je le dis avec mon cœur na lula rayo na envie rayo courage wa nos anango vraiment c'est pas donné à n'importe qui de babloko tout kolukano mutua mutute que non qui a fait ça qui a fait ceci qui a fait cela donc salara boulot na yo et kuna eza boulot yo kana no métro est-ce que ezane loko koki ko interpeller hein, du genre donc c'est le mot que j'ai cherché et le coco ko interpeller wata par rapport à l'activité nae parce que tout moni e bela bat bazo commenter azui ko ganga gangeleki o bakisi su Karine Mokonzi paza na kati bazui bali ko loba bali ko ganga bakangi na ba photo ya ba visa batie na Facebook bazui oko reprocher nini tant que musicien yonde konaye musicien penza par rapport à l'activité nae ndezo simba te bo yoko reprocher ni. Ouais, par rapport à mboka ngo tozali oyoyo mitema be eza ya sika mitema be eza ya makasi na rosenga na Gogan moto na tembe moi discrétion mon tango okende États-Unis concert ebeta man États-Unis ce que ça concert bo ça des publicité dans États-Unis inti la rosa la publicité awa parce que ça je ne mâche pas les mots qui mutema mabe entre nous les artistes eza makasi de mutu musu akoki nango sima moi na boyi kotanga kombo ya mutu na yembeli nzembo na etalinga ite po ba kobetele pe shita sima yo vraiment biso tozali ndenge nyoke pesa mbela yo waneza richesse auto za nango na Congo de richesse exploitaka à chaque seconde donc eloko na kosenga na goga neza discrétion de ndenge ngo kende États-Unis soki nyoki pe ba visa ba annulé de mbalo soki chance pesa mbo kende tout le monde a pas publication à partir à États-Unis qu'on a que notre komaki hein Karine Mokonzi courage nga ya mo ndenge na yo moko boye batu musu ba trouva ko ndenge mo nga isala nga beta on atala ko na na oseka ça me fait du bien bo kende ba annulé ba visa te bo kende mais cette fois-ci discret bo publier les biso ba photo ka soki bo komi. Mais biso to yambi ba message ya bandeko baza pena na kati ya Belgique belé ba komeli biso ba bi Rebecca mais quand un peu ko tourner la biso po biso ato yoki ke visa bazwa ki wana yaki na concert te yaki na fête ya libala nde ba bengisa ki bango ba ke beta na fête mo ya mariage mais ba annulé bo yuzo ba visa non inspiré te mais fête ya libala so yaki fête ya libala il fait ba beta yaki peut être lelo samedi à lelo est-ce que ba okende sous c'est déjà annulé. Je suis pas de la Timoata, naza héritier et anima bureau il y a héritier. Là je ne sais pas bakendaki pour quel but, concert, fête, là je ne sais pas.
Mais ce qui est vrai, visa, selon l'information qu'on a vue, visa va annuler. Visa va annuler. Bon, ce que qui fait, le roi visa annulé, c'est non valable. Bah, on peut être à tour imbécile. Visa va annuler, mais ça a un délai, au moins on a 3 mois, au moins on a 6 mois. Aux autres, par rapport à motiver, dans la normalité, quand il y a ma ambassade, on est à l'église. Et ce moment, il y a un côté église, à la salité, à la église. Ambassade, ça pour tout. Donc, on l'oblige que non, tant que ça visa il y a 3 mois, tant que ça il y a 6 mois. Donc, ils sont valables. Ils sont valables. On a vu, non, ce qui est fait et qui fait les kilos. Le bako qui dépend à compte que non, bon, tout est à tout. Dans compte que non, le rôle là, tout est déjà tout mon États-Unis qui est mon en donc, je ne sais pas ce qui fait ton mais ce qui est vrai, visa, ils sont valables. Donc, ce qui est bako qui est, on a 5 ans à Gogan qui ils allaient discrètement. Babeta na bango lisolo te ba publier na bango te que tozo kende lobby tozo kende ba kende se ba comme inde ba biso que notre komaki lobby toto komi les lobbies aux États-Unis. Et là ça sera mieux par rapport à moi qui me tiens babé où ils ont régné na mboka na biso où ils ont régné na monde na biso ya musique. C'est un peu ça quoi. Peut-être moniter quelque part est décourageant. Donc ils ont découragé héritier Ouata na ba initiative n'y a envers ba musicien parce que yo outil BCBG am sous tika to ki na voyage moro tata du marché soit tata il y a peut-être na ko ba peut-être Congo Brazza mais il y en a qui bon mwana qui mwana par rapport à la génération les onde ba bimi nda bimi leader donc il y en a qui bon mwana qui leader na ye andima faire voyager les musiciens avec les moyens na ye nyo ceci au moins que ça moi qui est moi que décourager puis le au moins ça m'a amené le roi ba leader monsieur ba sala bimi pe à solliciter pe ba musiciens non à rectifier bien que le bi tant monsieur mais na linga yo rectifier que donc nga na BCBG je suis allé partout papa chéri mais tant monsieur mais tant monsieur pour na ba fana ba nga ba comprendre ngo bien té expliquer bango na répondre que non nga papa chéri mais manga va placer belé, bamboke belé, va payer belé. Donc non, mon temps dans le bail non, papa sera le bail non, babomba mouina sa mesa. Mais pour bomba pe mouina sa mesa, cela n'interdit pas na mouine de pela. A toujours mouina na sa mesa, à moins que bomba. Mais ce qu'on tika ngo ya pela et ko pela ka kata na sa mesa. Pendant que go j'étais bigé à moto na tembe, tant mi benga moto na tembe. Et notamment tembe na ba vie na ye to na ba mastani non ndé na landa publication mo abi tembe na ye eza moto aza na ya ko avancer ana souci ko avancer le rôle azara na souci ko avancer je ne pense pas que makambo tout est décourager ce qui pour na Olympia papa chéri tu vas boya kabeta na Olympia congolais oyoyo et balinga to ekweya ba décider bon photo ko sa musique bon bino biso ba congolais rien ba les kabiso il faut ba tanzanien ba les kabiso ba combattre on est ba télémila so ba télémeli peut-être musique au beta na poto au beta pété mais oui non le bela bande ko na biso ba frère na biso ba congolais ba combattant ba décida zo ba bo banga te po ba olanda yo pe ba robo un jour au beta est-ce que na fingi mutu bon c'est ba boyeli papa boyeli watanga ba mbonga ngutu na za eloko ba boya te comment tant on a le bien on a fini mon tout est le qui bas décida mais tant boboyi culture na biso c'est que décider bah ivoirien bah les kabiso bah tanzanien na qui n'est bien méchant parce que culture na biso les okufa moni Europe est un miroir il y a culture na biso de temps boboyi to ya ko exposer culture na biso na Europe de bopesi aval na ba ivoirien bah bakoma likolo na biso donc c'est dans ba combattants quand ça monte ce sont de les non ce sont des intellos mais comme non on va comprendre que non ba boya na bango culture na biso et tombo ma ba boya bende la Congo etelema ba pesi aval na ba bende ba pays muso hotelema et hotelema na Congo non c'est en Europe mais na Congo tout ça comme na musique étrangère. Ok, au côté qu'on conclut nini parce qu'entretien de qui pendant pousser de ngera tout doit point de vue na yo parce que oza moko ya musicien bazo évoluer pe na culture
pe ba congolais pe ba informer na quelque chose ba marambo pe zo le kalambo kana biso pa ba musicien faut pe to lobela au moins message moi ya conclusion et puis to pe se revoir na bande konyo so ba conclusion zaka ke na opesa so lité ya te pa ba te ya ba congolais te to tika mute ya mabe po ekosi la kati ba te na ba église to tala ba théâtre ezaka no mutu mo mute ya mabe asuki mabe to tala ngona ba film par-ci par-là bat ba changer kaka tozo yemba nze merci au complet motema mabe motema mabe venanga Félix Anze kwa yemba bat ba changer kaka te de kutu on appelle ça conseil que to tika mute ya mabe na ko perdre temps na ngai te mais na opesa ka courage le rôle à to bando parler sur Wata na opesa ka courage na Wata et non ko se décourager te zala toujours moto na tembe o na yebelio makambo tu eza nango ka makambo kimute abe zalaka kaka yango pekisa biso tosala mosala te donc mpona biso batamite abe to continue na biso mpe kozala mitema mabe donc soki napesi te bo changer to changer na biso te. Ok, moi Dembote, moi quand je dis Dembote. Ok. Le meilleur de tous les temps, donc avec Galam des passeports rouges, bon séjour à Kinshasa. Le dernier citoyen de la République, Prince Mobola Sendedi, Yansen Tumonanga ni Mona Bateau, Bateau tout Balingara, métro effacer les tableaux. Bozela Etalingaïté. Ok. Masolo ya Etalingaïté, to robeta ngo prochainement. Kaka na kati info 16 na masolo ya kin avec Rebecca Million to présentatrice. Ebi ke bozara penza wana pe bolela info 16 makasi na ba masolo nyonso yela bino. La frère Richard Madeka ko confirmer bino, Patricia Lelo pa ko confirmer bino. Famille Pukuta Mobimba bandeko nyonso ba mesana ko landa biso bozangisa kate ya ko s'abonner parce que ba masolo obete belé. Mais ça bino toujours toujours là branché l'info 16 parce qu'avec tonton Mungamba la syrienne équipe Mobimba je prends et image Aaron Lubamba David Mombele donc bandeko nyonso bobi na kati info 16 to de la bino fort Tadé de Liège voilà Tadé de Liège donc Leli Libanga bi Rebecca na qui était futanga comme na ngai bon d'accord bye mbala sima to beta masola bien